Balobi très très. Nabaki na kofanda bongo te, nakolekisa elongo boye te. Naye na plateau topanza nteke na moko ya balobi na mboka omwana suka ya famille libota. Na kombo ya Bianca oyo tokotanga kopanza mpe na nteke tosolola ngo na au juste eza nini? Est-ce que c'est vrai? Baby Donji abeli liboma? Est-ce que c'est vrai? Baby Donji aza détraqué mental to ndenge nini? Mais tolandaki ba video oyo abimi ndenge azali liboma te tokoso. Bonjour d'abord euh, mwana suka famille libota te. Ah bonjour Teka, mwana ba mama. Boni santé. Santé tous pepele ya peto. Nakoloba yango kolo koko tous pepele. Ya solo. Tous pepele vraiment ya peto. Un mot d'abord on va la dire pour partout. Vraiment merci beaucoup na ba na ngai. Nalobaka vraiment ba fans basepelaka na ngai na bino vraiment. Là je crois euh, Tongolesa. Nzambe Versace et pourquoi pas Antette Lesa hein Nzambe maman ya Vestine mwasi ya ML Nadine Kialuta euh, Irène Kialuta motema Richard Fifi Lesa euh, Patricia Branco hein, mon vieux propre jamais coup de rata Pablo Tukino euh, Pablo Tukino père restaurant na kati ya Luanda hein, mon vieux propre Kiki basket mokonzi ya deux continents Patricia Branco Okier Edouard mon vieux propre Jean-Paul Kapinga et mon vieux propre Tito, Tito da Costa. Merci à toi, Adage Olubanza de ma meilleure agence. Hein? Adage Tito Tito comme à Paris. Et pas wapi Rose Menga Kopalola, euh, le roi célèbre Christian Ngoma, noir digital. Yaya. Yaya. Yo mona moko te pona kolia. Mais libanga ezala mbongo. Jemima Ibele, grand bébé de la presse, moto na succès. Moto bilobela lisusu balobi. Moto na tembe. Hmm. Basangana bayebele contre Jemima Ibele oleka wapi? Coup de tête ngidi ina bele. Oh. Yo bino ondimi loki na Jemima Ibele bete coup de tête. Jemima Ibele moto na succès dit. Ah, la fille qui dérange, la fille qui trouble. Oh. Ah, il y a troublante. Ah, Jemima. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup Bianca. Merci beaucoup na papa groupe de famille Libota liye moko euh, Jerry Kobetox oyo aza derrière la caméra mais bon na na, na, na prise ya kulu dimba soki émission mati ya kotaka aya kopanza mpe teke par rapport à game solo na masolo fete nene kote nene. Ah oui, malgré tout, nakendaki te mais après na bilili vraiment félicitations yaya parce que euh, bato nyonso babali sepela. En tout cas, bravo vraiment nene. Il y a plein de gens oyo babengaka biso bakolokwa te oyo babengaka bato na bato na ndenge bakalkulaka biso kua bazumba boye na boye. Et puis lelo nene abuki celiba ope baproducteur baproducteur na baartiste comédien esali vraiment eza double tranchant. Esali vraiment notre fierté quoi. En tout cas, merci beaucoup ça m'a wana vraiment tozalaki mpe Mais tomoni bato bafinga nene botai trop na baémission malgré bayokana oyo babala na bana babali mpe te bayebi mpe nene botai ya plus eloko te. Yaya wana bazalaki batasuwa batakeki bakotala kwa lino neno alati bakotala masanga eza quantité nini bakotala kolia eza ndenge nini eza soso moko boye ya nini bakaboli combien de partie donc bayaki bayaki feti te bayaki beaucoup plus kose mesurer akolata ndenge nini akobima ndenge nini obalelaka ndenge nini motuka na ye nango sala eza ndenge nini koza wana mosu ezalaki sala mabe molunge ozomona ya banani se baleki malonga te ozomona baanalyse so bamele malonga te yaya ozomona et surtout bato babokolaka bana mike bana na mibali na bango bana mike na bafeti bato babokolaka bana mike baka mingi na bana bango mike na bafeti po balia bamela ozomona likolo yango mpe bakomplisa ya malonga te olanda kaka badi lelo afete nga na amemi susu engulupa bato likolo na ngai na mobali na moke mobali amela. Merci beaucoup kaka na nde tozalaki na feti wana mpe oyoka nungunungu ebimi ke oyo bakangi bakangi noko moko boye na sere moko boye na nsima ba bapolisier Oh. nazoyebisa yo ateli biso bateli emission soki baza baconcerne bakoyebaka esi toyebi na batie. Bango na feti posa ekangi bango. Eh, mais eza bana ndo eza koloka feti ya moninga to banda libabe se mpo olandi omona kaka bamama babokola bana bango mike wana bango nde bazala koya. Merci beaucoup, Bianca Leo Moto. Ndeko na yo, Donja Baby, ndeko ya tozobaka. Oh, baby, vraiment, apparemment, nalingi te ya beti. Par rapport, omoni asambelaka mingi, omoni badon Nzambe apesa biso, ekoma na bamoment moko boye, soki tozomélange masanga, mibali, badon ekimaka. Ozomona, comme moi aussi, nga mpe yango nazwaka mwa barévélation. So naza concentré na baprière, nazoyebisa yo teke na poto mabe. Eza badon moko particulier Nzambe apesaka biso. Soki babebi, parce babebi, omoni ere oyo ezalaka, nayebi te, so amelaka masanga mibali, mwa bière, mwa nini, ekimisaka Saint Esprit. Mais soki ozongi na mozindo, oluki so tata ya mozindo na bamimonisaka biso mpe bina na ete eza Saint Esprit soki mabe nde omoni bato mosusu bakoki kogérer yango te. Babike abebi. Azalaki nango mpeve. Yaki nango mpe nekamba. Atumi ndako te, ndako abebe eza intact. Ndako abebe eza bien, eza propre, tout makambo tosala. Et par rapport ya baprofite na ye na batutu ya théâtre, te na place wana na café, batutu ya théâtre balingaka ye te, y compris na Belgique, la patron alingaka ye te, yaka na motu moko alingaka, ezalaka Max. Na place wana mpe tolobi mabebe poso totali to abi kaka motu alingaka esila te, oseke mpe agénéralise batutu wana. Ezaka na elie moko te, banicole ebakata baza, bayagabi baza, bamama top baza, badade international baza, bashema ibele baza, banene botai baza, bakamene baza ebele, mama ya biso bali pati baza na kati, mama ya biso esengo. Donc togénéralise tous les comédiens, ezala oyebani, oyebani te, lorsque mpe tu wana balingaka ye te. Oza na ndenge ya motu, yo oswana likambo te, bacomédien ebele baparticipa interview te na se ya kanda kanda kolobisa eloko moko mpe okamwe mpe balobi na baplace oyo bajouer, bajouer kaka barole moko ya pasi ebele. Batalon na aza nango, bajouer te kaka esprit te, bajouer te na talon. Yaya, ntango bandenge eloko moko mokie eteka Pasteur Primo eba président Caleb, ndenge na bapièce te esala master tokosa bato te. Eba président Caleb, pasteur abima na film nini, batia garde corps, garde corps yaka na faire mai, aye na faire mai, aye mela bemani kende tabloka wana mokie wana. Mais maso akende osala yango nzonzi 6 mpe baluka 9, yango lelo esala epele na liwaza na tableau moko kutu oyo moto okoki kutu oleki na merci. Mais lelo esala epele nana mpona nini? Amimonaki te ke nakoka role moko lokola baprésident ansusu banda osala bala duchesse. Ozomona bebe banda kojoue na bela batableau mpe azomona bela. Ozomona batableau oyo mpe bajoua na bela wana ya mawa, ya kolela, boye na boye. Batableau wana efuna ye, emema ye poto, epesa ye bakode, esala ye bato bayokela ye mawa na batableau oyo ya mawa wana par rapport batableau oyo alobaka na bamateke na batalon, epesa ye nini? Yaya, talon ejouaka te, lama ejouaka eza mutu nde moto ajouaka teka. Kala leka mpa maso mpe eza baprincesse, banini na tourna mpe na barole, barole, batalon, batolo ebele. Na Tracy Chiyamba, maso apesa ye kaka pièce moko ya ya Joel, efula Tracy mpe moto aliboma kizengi, epesa Tracy makambo. Eza maison princesse bamonaka te. Ozomona peye bafongolela motema, ozalaki kojouer parole moko ya kotangisa misu oyo bato ebele balukaka yango, bapesa eta role ya kolela, motu moko bazoniokola, motu moko aza maltraité, motu moko aza abandonné. Barole bacomédien ebele bakoya barole wana nabengi lelo boyo yango koloba esala o te. Oyo ekoti western, oyo emema monodrame, oyo emema ria. Yaya te, komoni tv oyo ematisaka biso, tv oyo ekitaka biso. Il faut yeba naolinga naloba nini, naolinga nasala nini, naolinga napesa nini. Ozomona ntango oyo lobike bacomédien nyonso balinga bino, bacomédien bolukaka nini epa na ngai? Yaya. Otali ba mama ya mikolo wana te, obangi ba papa wana mikolo wana te, ogeneralize mutu nyonso olongoli mutu moko. Est-ce lelo soki ye azwi likambo, bato wana nyonso baoya pembeni na ye? Baoya te. Na motema na ye ndenge baya gabi wana baye mikolo ebakata otraite bango ke o balinga bongo, baoya te. Po soki azalaki mwa mayele nga olobaka te nde nayebi ke kosepelaka nga, peut-être apaki koemploye bongo ke oyo okende oloba ke bato bakomele nyonso bolingaka ngai te, nalingaka nga kaka eza nani Sila Bisalo. Bon, eza mabe te, tosiki ye na mokili ya Sila. Yaya basentiment, soki bato balobi abeli liboma, soki bato babiki abe tourte bouge par rapport ya bato moi-même na bato na bango moko ya tribaliste bapanze mpe sango kende bouge bouge. Donc oui, na bato na bango ya église bapanze sango babiki ndenge ata moko mpe bouge bouge, ezaka bacomédien te, ati soki mpe bato ya tribaliste na balingaki te mpona bango mpe na bafilo yako alobi na bato na ngai ya batribaliste baza na kati. Ozomona ye moko alobi yango bongo na bavideo asali wana. Siko oyo oyo ye to aya omona motema mpasi te, bacomédien so balobi ye pa générative, bacomédien nyonso apangi bamama wana te, apangi bamama wana te, apesi bamama na respect te, azala reconnaissant na moto alakise na tv seke na bagéri comédien so babimisa seke bango mpe balingaka te, baniko sheki seke balingaka te, po bato bapesi ye makambo te mpenza bango wana. Ntango atangi bango, atangi motu moko, seke na bagéri nyonso wana baza eloko te. Babebi yaye, tokosanaka te, tokosanaka te, tokosanaka bolamu te. Teka toza babolamu mosusu emtu yo bosani kelasaka teka mo bolamu po avant naloba likambo mpo nayeba motu nini akabelaka ata safa amelaka mai. Ntango yo koyi bato wana nyonso lelo mpe biso azwi problème, est ce bacomédien, bacomédien oyo alobi te oya monde ya théâtre ata monde ya 12 wenge mpe na kati eza na makambo ya théâtre. So ntango yo olobi ke bato wana tout wana balingaka nga te, et ochoqué combien de personnes, opesi combien de personnes mpasi na motema. C'est pas ça, vraiment. Ay, vraiment, bon. Non, parce que lui, tu seront. Ah oui, c'est pas si. C'est pas parce que pour la quand même, bayaya wana baza mikolo, ata ya moko tosalaka nsima tiakal, baza baicône, ba bafierté na biso. Toke mosika te, ini edo pièce nini efula ye mwana mboka, mwana mboka moto bimisa ini edo. Merci Johnson, pièce nini esala ye Dubel bajora mwa mobali mwana mboka oka lesbienne, yango moto efula Merci Johnson. Ozomona siko mpe bie bajeso role ya mboka, bajeso role ya page oyo ebimisa baini edo elo akokende États-Unis. Yo mpe biloko koma okende mpe poto, babenga ekoti yango mpe ba Western Union. Soki yo ovanda boye, olobi ke non, bajoesaka bango na pamba pamba, est ce que bakozala so na courage babengisi bafuna? Coupe. Oyo na biso toteka ndenge babike bato ebele balingaka ete oui, peut-être mosusu bakozala mpe na mwa raison. Soki tozali mpe bien boye, azala mpe maltraité mpo bacomédien mpe kaka mpe bazalaka mwana noko azalaki mpe pembeni pembeni, omoni bacomédien mpe kaka bato basali nini, bebisele relation na ye, azalaki mpe mwana moko boye no ndenge aza bongo nayebi kaka te. Mais eloko na opesa mpe conseil na vie, kotalaka mingi mabe te, tanga mpe bolamu. Malgré eza mpe na bacomédien mosusu bashoka ye, bapesa ye mpe mpasi, balelisa ye mpe, mais komona mpe kaka bango nde batuti te baya mabe. Eza mpe na bacomédien mosusu balakisa ye bolingo, bapesa ye mpe makambo malamu, mais koya na tv te kosalisa ke bacomédien balingaka na place wana alobaka. Ah d'accord, merci beaucoup. Donc nous maintenant malema malema par rapport à l'émission na biso, tomonaki na fête ya Nene Botai, Jema Ibele azalaki présent, depuis Ibu azalaki présent, Noko Prince Luamba azalaki présent, mais après kosutuka bo tomoni bavideo ecircule Ibutu na farafara na ndeko na ye ya ngambu kuna, esali mwa polémique. Kuna bandeko basali baanalyse vraiment depuis libanda ya mboka, balobi Ibutu aza jida, mais Jema Ibele aza moto ya bilobalo d'après j'espère olandaki ba émission wana bandeko wana basali. Na bango wana ocomprendre bango, omoni bango nga na ocomprendre bango parce que Jema aza moto ya succès. Olobi? Jema aza na succès koleka bango. Succès oyo moi bilobela. Epesi bilobela te ndenge nini? Donc bango baza oyo eloko tu oyo Jemima kosala epa na bango ezaka dérange, donc ezaka ke la fille qui dérange. Ouais, donc Jema seka boye, bango bazwi mampala. Jema kalinga basoso nde boye, bango bazwi mampala. Jema atambola ata na mutuka nde boye, bango bazwi mampasi. Bango balingi Jema sali, bakobenga Jema bilobaloba. Bango moko bakoma mikolo, bamela masanga na bakaza mabaya, bakanga bilobela na bango te, bilobela kaka bango te ya Jemima. Omoni succès, omoni nani Nzambe soki abebimisa motu ko ata botie bokundi na sa libanga nyonso bandosale bandotia bino kamala lelo. Yango omoni Jemima nanu babenge moto ya bilobela te, nanu batraite songi songi te, bakotraite ye bien. Ozomona toza neti libanga papa na biso ye. Bon, après tout, Ibutu mpe eza fête, eza na place ya ambiance, na place ya esengo. Soki apesi bandeko mbota poto baza libiemi te, eza normal akopesa bango mpe mbote. Soki bango bamonaki yango mabe wana, etali bango. Ye amoni bango atake po parce que parcelle de la foi abaki nini, bolingo ezala, abaki fo mpe ezala. Ye asali mpe apesi bandeko mbote, bango so bamoni yango mabe, etali bango. Ya matière yango bazwi kaka bakota ye. Titre déjà par rapport. Oh, so par rapport mo yaki, so rapport ozakima te. Ye bino bida ese par rapport mo soki ozalaki par rapport ya te, ozakima te to ndenge nini? Ah papa, ye mpe na fête, fandaka na famille na yo mpe oyaki na fête, fanda na bato oyaki na bango. Ozalaki na Jari Kobetos, ozalaki na Prince Loba wana, ozalaki na Jema Ibele, moto na site azalaki wana, ozalaki na Teka mona bamama, ozalaki déjà classe na famille evimbi na Kokodo bino cinq oka na table ya bino sentiment na Liza mopala nango ezalaki atemaka epesa bango mbote bakabi te kosololaka te ekolekisi. Olobi? Ibutu balekisi ko. Ibutu elekisi. Mais oui, soki akenga apesa bango mbote te, mais titre ezalaki te. Kwani basali Jemima te, kwani batie Kokodor te, kwani batie Prince Weba te, batika Ibu. Soki obeli ezalaka na maîtrise, omona eza mabe. Bato boyokana eza te, boyokana ezalaka te. Kwani bango batelema te, baopesa boye toyeka ye te, soki epesa bango boye oyo yango sikile bango eleki makasi to nini? Oui, omoni bavaleur na bino ba banoka bana biso, bapabalika bana biso, donc bato moko bavaleur na bino bato baoyeba bango te. Omona esimba te, tolinga te topesa bato moko baaccès likolo na bino, esimba te. Ibutu soki avandaki na kiti na ye, mais par rapport enge ezala te. Omona kotelema atema yaki pesa bango mbote pesa bandeko na ye, mais lelo akoti akoti mina mina titre mpe yango wana ezangi par rapport tosi bakende na ye. Merci beaucoup, bien comme on a suka famille liboso, donc vers la fin ya émission oyo na question oyo par rapport ya lelo toanda jeudi, corps ya Mira Esa ezokoma na Lufu et puis vendredi lobi ezoya vers cinquantenaire. Par rapport ya organisation, par rapport ya bapropos teni ya ndeko na biso Mira Esa mpe ya son âme akufaki, ndenge lobeke aza na deux personnes oyo asolisaka te, eza kaka Mams na mama Benvika, aza patron. Est ce que mama Benvika akinga contribue mpona corps ya Mira Esa par rapport bapropos na ye? Ah, wana vraiment nde nayebi te. Oni na vie tolobaka kokolama motu te, ozomona yo okendeki mpona oswana na bandeko no wana te, obebana na bango te, odiscute na bango te, na otraite bandeko no mabeke na koya Kinshasa te, kutu bango mibale na bango selaka poison. Omona soki tozongi na logique des choses, osendinga aleki na bongo abebe bango te, ozomona. Mais lelo wana ndenge eza bongo, corps nde mpe soki otali boye eza soki mpe basila bacontribue mpona corps nde ya boye. Ozomona soki basusu bazali so bato mabe, bango kotala bango mpe ata mbongo na bango te, aloba kutu mabe mpona biso. Ozomona parce que bavideo wana ata bato babeti nango te te, babi alobi mabe mpona baningani, alobi mabe mpona bandeko na ye. Ozomona ezala leso na bandeko batikali ata eza na mboka na malamu na bandeko na yo. nga na oloba ya mirai ya molimo epesa na kimia, molimo epesa na kimia malgré mosusu ata ya kozio na bino te, mais molimo mpe bato na kimia ntango ya makambo molimo ya bato ya molimo na kosenga na bato nyonso tomonaka eza azongisa mitema na bango, balimbisa, balimbisa ye kaka parce que toa bato ebembe nini nyama te, babetaka libaku, babetaka libaku kaka. Bolimbisa ye, bolimbisa place ya ndeko na bino, kolima ndeko na bino. Soki bino kozanga ba haine na ye, kolima ndeko na bino etelema. Soki bolimbisa ye sincèrement na kati ya motema na bino, Nzambe mpa koyamba ye na kimia. Eloko kaka na koma ya wana. Merci beaucoup, Bianca Mwana Suka, comme Merci beaucoup, la Mika, pour la réalisation et Kitoko, et puis pour l'image et Kitoko Boye. Un mot, pardon, un mot de la paix par rapport à l'émission, on le dit, deux personnes là-bas. Parce que vous voyez, je pense, deux personnes là-bas. D'accord. Eloko moko mpona mpona émission oyo, po retenir vraiment, po tenir mpe rigueur te par rapport nde mokili yango mpe bakomile 2012 ya makasi. Aza mwana bino, aza leki na bino, bolimbisa. Mpe yo mpe mbala nsima tombole maloba, yeba nazoloba nini, nazoloba devant banani. Oza na bamama na yo, oza na bapapa na yo, ozomona bato mingi sortie médiatique na yo ebebisi bato ebele makambo. Kuna lunanga pende. Moi, c'est ye na Luna rapport nini? Luna akende epone nde bakende aponelaki époque na ye, eza époque ya Luna. Succès, moto bakanga yango te. Yango eloko nayebi biso, omoni succès eshemba ibe, ata botelemela yango ndenge nini, Nzambe kaka babike eza ata Jemima bokomatisa ngai na médiatique ti bokolemba. Jemima mokoto na succès ntina TikTok, ozomona mpona nini ta Jemima ebeti ya lokwa Luna wana. Mama nakotela nga na Niki Sokala patrona babi Rosi Pui international Kaboko nga na se ata Doris Miss Margola patrona Patrik Tenge tonton Grâce Baf de Brazzaville Chico Sana Tana bana ngai ya motema bakala. Un grand merci aussi à Johnny Lema Aquarium Kilo ya Congo Sifapel mauvais propre excellence j'aurais d'ici dans le million Fondation Guy Lukwang. J'espère que tu as mbele de bana. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Na litu ya Keren News Télévision, bazwi libaku ya kolanda te na maestro mwana ba mama, les chouchous de tous les mamans du monde entier, toujours na émission na bino Face à Face. Donc là, je tiens à remercier tout balingaka teka super maestro mwana ba mama, ndenge ya totoloka likolo ezala na libaku te. Me mokolo akutelaka na libanga na kobandaki likolo eza na libaku karama mpe koto ya fuma limsu batika poso pilipili na tomate elataka valence moko, mais jamais ebete équipe moko. Nzinzi abengama jamais nzinzi apesi miso komona ya bulu, azomona baimmeuble, azomona baame or azomona kaka saleté na poubelle. Néglige mokoko na mbanga, okomona ndenge banzi bakolanda yango. Mbisi abengama jamais likayabu sans pourtant nazoyebisa yo totelema na biso comme d'habitude. Mbika na biso sisonga boye ebelele.